monanaka pe monanaka te mokeli ya bato tala bato bilenge mibali bilenge basi batondani na bisika oyo bakei koluka te bakei koteka te kasi baye na likambo moko boye oyo monanaka pe monanaka te mokeli ya bato tala bato bilenge mibali bilenge basi batondani na bisika oyo bakei koluka te bakei koteka te kasi baye na likambo moko boye matadi mayo ezali mboka evenema esalema na kati ya mboka wana tozoloba makama kimbangu te tozoloba berge te tozoloba makama baindo tina nini pasi ya baindo mondele abomba sekle akongo mongali mpungu tulendo oyekoma amimonisaki na mokili ya baindo me moindo asala complicité na mondele pona kubomba sekle wana iyo banzambe landa malamu Fumukimbangu seko zamona Fumukimbangu tawa moni bana bilaka batelemi yibaka makambo si yoka obana bilaka bazolo bangunza batei bavutuka batei nyoso batei moto moinda comprendre talo yana municipal soka za ba pasteur mbele lo bato soka za ba pasteur mbele bato batondi tali kambo ya baindo tozalika mu ezali pass yango ezouta banana ba mfumu banana ba konzi ya mboka bana ba politike ba mfumu ya mabele boyebi pasi ya baindo puisque ba politicien bazana ba konzi ya man. Je n'ai aucun salaire. Aujourd'hui, j'ai 67 ans. J'ai combien perdu sur le banc de l'école? Depuis le bas âge jusqu'à aujourd'hui, j'ai combien perdu pour ne plus récupérer jusqu'à des temps indéfinis. Qu'est-ce qu'il y a? Ça, c'est mon pays où je vais payer même de parcelles, où je vais payer même de l'eau à boire. Moi, payer ce que l'oncle m'a laissé, ce que mon grand-père m'a laissé. Je veux payer une fois de plus. Pour dire quoi? J'ai connu à parler français. J'ai appris l'anglais. I say English very well. I have taught English since the Peace Man. Okay? But I have never been into United States. Je n'ai aucun salaire. Aujourd'hui, j'ai 67 ans. J'ai combien perdu sur le banc de l'école? Depuis le bas âge jusqu'à aujourd'hui, j'ai combien perdu pour ne plus récupérer jusqu'à des temps indéfinis. Qu'est-ce qu'il y a? Ça, c'est mon pays où je vais payer même de parcelles, où je vais payer même de l'eau à boire. Moi, payer ce que l'oncle m'a laissé, ce que mon grand-père m'a laissé. Je veux payer une fois de plus. Pour dire quoi? J'ai connu à parler français. J'ai appris l'anglais. I say English very well. I have taught English since the Peace Man. Okay? But I have never been into United States of America. Okay? Ezali mukolo yo biso to ko sexa ba portugais na ba belge ta mukolo moko. Aya ko ko biso na pasi. To telemi na tumba na keke wana soki batumbaki mama ki pavita zalaki ye moko na keke oyo ba ki pavita bazongi ebele. Ayebaki tina te atumbaki mama ki pavita azalaki mayele te lelo yo toye kozonga lisusu toye koyebisa ba belge na ba portugais
boya kozwa administration na bino nyonso boyela biso awa boyela biso administration moko diabolique boya kokanga biso bobosanisi biso bokoko na biso bokangi biso bokati biso maboko bobomi biso bokamati bandeko na biso bomemi na boumbu botumbaki mama kipavika lelo oyo totala bato wana basalaki makambo wana oyo batumbaki kipavika bakalaki tataki mbango 30 bakamati koko na biso Lumumba na koko Lokito bazalaki misato bamemi bango bakei lelo bakenda ngungi nini aswaki bango oyo ye kozongisa bango baya swadiza na lino alikaku oyo ye na kati ya Kongo oyo baye kokosa biso kezali lino ya Kongo na biso wapi manzaka wapi nzoto na ye wapi bayo yazalaki na bango bakamati wana babombi baye na lino ya pamba bandeko bayindo bamindele bazokosakana na biso evane mundele na discours ne ya roi Léopold alobaki na suka considérez les noirs comme les petits que vous vous tromperez après l'indépendance. Attends, vous allez président de la République. Attends, vous allez nani. Bako bandeko sakana kana yo kaka. Kino tangu neto kola la pongi ya boye. Tozela kaka bango baye koloniza kabiso. Lelo yo mundele so boksa deuxième recolonisation. Akamati Bible acheli yo. Mokanda colonisation. Akamati chapelle acheli. Akamati Dios ache abasho bakoko na yo tina ba livre ndenge moko ndoki ezala kaka mutu moyindo okomone kama mutu moyindo na maseke soki ya jaloux ndeko zala mundele siko yo bayindo babasi so bakoko na biso balabi bakoko na biso eza bondoki tala plus tozongisima tala sika tozongisima bayi portugais na ba belge atamu kolomoko baya kokotsa biso na pasi totelemi na tumba nekeke wana soki batumbaki mama kipavita azalaki ye moko nekeke oyo bakipavita bazongi ebele ayebaki ntina te atumbaki mama kipavita azalaki mayele te lelo oyo toye kozonga lisusu toye koyebisa babelge na baportugais boya kozwa administration na bino nyonso boyela biso awa boyela biso administration moko diabolique boya kokanga biso bobosanisi biso bokoko na biso bokangi biso bokati biso maboko bobomi biso bokamati bandeko na biso bomemi na boumbu botumbaki mama kipavika lelo oyo totala bato wana basalaki makambo wana oyo batumbaki kipavika bakalaki tataki mbango 30 bakamati koko na biso Lumumba na koko Lokito bazalaki misato bamemi bango bakei lelo bakenda ngungi nini aswaki bango oyo ye kozongisa bango baya swadiza na lino alikaku oyo ye na kati ya Kongo oyo baye kokosa biso kezali lino ya Kongo na biso wapi manzaka wapi nzoto na ye wapi bayo yazalaki na bango bakamati wana babombi baye na lino pamba bandeko bayindo bamindele bazokosakana na biso evane mundele na discours ne ya roi Léopold alobaki na suka considérez les noirs comme les petits que vous vous tromperez après l'indépendance. Attends, vous allez président de la République. Attends, vous allez nani. Bako bandeko sakana kana yo kaka. Kino tangu neto kola la pongi ya boye. Tozela kaka bango baye koloniza kabiso. Lelo yo mundele so boksa deuxième recolonisation. Akamati Bible acheli yo. Mokanda colonisation. Akamati chapelle acheli. Akamati Dios ache abasho bakoko na yo tina ba livre ndenge moko ndoki ezala kaka mutu moyindo okomone kama mutu moyindo na maseke soki ya jaloux ndeko zala mundele siko yo bayindo babasi so bakoko na biso balabi bakoko na biso eza bondoki tala plus tozongisima tala kambo nini mabema oko esalemi na kati ya mokili oyo biso moko bayindo tozali kokopona yango te ata toyemba
ata toteya tosala nyonso soki tokokisi likambo wana te pasi na pasi baindo biso tozali bana bilaka ya fumuki mbangu soki oyeli fumuki mbangu soki omoni bana bilaka yebake makambo ekomi na suka toye kobomba te toye kobimisa na pwasa po ete tozali komona pasi na mokili na biso tozali komona basi na basi bakomi kololana mibali na mibali bakomi kololana bato bakomi kolia banyei tokomi kosala oyo eza hors nature yango ande marque de la bête euti wapi na église catholique église catholique ezali représentant ya Lucifer na kati ya mokili marque de la bête po nzakomba abalaka te nzakomba abotaka te nzakomba aza na mwana te kasi église catholique elobi ke yesu ne mwana nzakomba babengi ye lion de tribu de Juda lion de marque de la bête église catholique ezali église oyo etie mokili na libulu église catholique baoriente mokili na mabe yango omoni okene église omoni yango okene na cimetière omoni yango kasi esala yango na magiti soki baki bakundi mutu na sifoko awa ntango botie kwana ya plis ezobenga lisusu mutu yenge musulu ezobenga lisusu mutu bobakisi susu plis ezobenga lisusu yango omoni soki tokosongela bokoko te basimisiere bandaka kotondaka na kotondaka na kombo ya Yesu aza mobikisi ya solo aza mobikisi ya lokuta président na biso Félix Tshilombo awuta kokanga beglise aso pendant 6 mois yenge musulu eloni eleki ya mabe eloni eleki ya pasi basi na ba pasteur bakoma otina ba mpesa eza bongo te otina na mona mpesa basa aparecer basa ba mandia basa ba voler pepe congolais na pasi tosangi na peko kolia tosangi na maya komela yosolo ba seme basema mbongo yoko te bate basala bilanga okodia bate ke pasi zo basala bilanga yango wana catholique ne mutu na ba depte bango susu bakolongo na beso ya Kongo babuta bakitanga zo sabino ke milimo bakoko la muki eza pe la sima na biso lotindika biso otetembe tosa tofiki mutu tocholi mutu tobie catholique nene fikola mbongo nene abeso nene yenge musulu natuka mpona lelo tosuki wana napesi mato na mnyosu awa kasi ezala mwana suka bapelisaki moto mpe batumbaki ye me banani babukaki bakoni mpo batumba yaki mpavita bamama légionnaire banani babukaki bakoni bazali mindele bazalaki baindo tala boni biso baindo tomilingi te ennemi ya congolais ezali se congolais tozali komiboma biso moko me ntango yaki mpavita na kati ya moto na ye putulu emati elobi mwana oyo bobomi akozonga mikolo ekoya na Kongo azongi na kombo ya nani Kimbangu aye kokontinue mission ya Kimpavita pe ayebisi babelge ete mundele akokoma boindo akokoma bilakelima soki emonani na bilakelima makambo oyo tozazoloba awa il faut bakonzi ya mboka d'abord Tshilombo ayebaya Paul etelise soki bapesaki ya mbongo soki eleki te mama jeleke
vous avez la biso. Donc vous nani? Yoba Nzambe, Yoba Koko, Totele ma biso nyonso. Totala este, ebimeli ya moi. Ngongeza muke, longola sapato, longola mbongo, longola telefone. Bakoko, bakanga masa, wenacho, ilumbuki mozikibe, ni sukulantima. Bakoko, bakanga masa, wenacho, ilumbuki mozikibe, ni sukulantima. Kembo janjenza watumba masa, wenacho, mosikide ni sukulasima. Mama kipae watumba masa, wenacho ilumbuki mosikide ni sukulasima. Koko kibangu wakanga masa, wenacho ilumbuki mosikide ni sukulasima. Mama kipae watumba masa, wenacho ilumuki mosikide nesukulatima. Tange sukule mavangama, sukule mavangama me, aire nisimba monawo. Ikibuyoka mama lambo Ozika la mo. Chose anasima mama na ba photo oyo. Belgique boyoka ngai malamu. Ozika ta moto ale pa. Administration na yo yaki na yango. Kisa. Administration na yo nyonso yo yaka na yango. Oyela biso nanu mama oyo. Oyebisi biso yende mama ya batu nyonso. Okosi biso, olandisi biso pongi ngonga mulai. Otalisi biso lisusu mwana na ye, olobi ete yende azali nzambe ya mokili mobimba. Opesi biso buku oyo, ezali mukanda ya kokosa biso, bakoko na biso badangaki yango te. Kasi bayebaka komisalela. Buku oyo yo ozali komona, ezali elembo ya makambo oyo osalaka mokolo ya lelo. Lokola yo tumbaki kipavita le 2 juillet na ye lisusu kozonga. Lokola yo otumbaki biso bamama. Ngai mpe nasumbi oyo oyelaka ngai. Yeyo administration na yo mobimba mutu oyo ngai mpe nasumbi ye. Organisa biso chapele. Olobi tosambelaka yango 10 fois ou plus. Ezali symbole ya punition. Lokola symbole ya punition oyo osalaki punition mpona biso esili. Bible oyo oyaki na yango oyo yo bomelaki bakoko na ngai okataki bango maboko oyokaka mawate. Belgique nakebisi yo soki yo kotika Kongo te mboka na yo kokota na pasi mabaki bakolia biloko na bino kolia boyebake nzala ya makasi ekokota bokoleka na pasi ya makasi na mayo bino bosalaki biso bolamba na mboka Kongo. Bakufaki babwata kina
yango tozongolela mboka na biso kasi tata Kongo yebisa cheti na milu oyo vraiment ezalaki eza mokolo batumbai mama na biso mamaki palita na mbanza Kongo na bakatolike mama aboyaki makambo na bango anasalela molimo bakoko na biso bango epesaki bango zuwa pambadi ntango mama azwaki molimo abandi kobikisa bato kotraite na banzete kotraite bamaladi bato babima eglise catholique bakimaki na bekolo na balandi mama tokabita mondele epesaki zuwa yango atumbelaki biso mama na biso donc mpo na biso toza na kanda makasi mpo na bakatolike bango nde malere na biso eza bango tokosala président makambo te malere na moko eza katolike kasi tomoni mpe bosali baseremoni ya ndenge na ndenge tomoni botumbi bible botumbi bachambele botumbi foto bakesina jésus bamaria tumekana kopesa explication ya seremoni oyo bosali lelo merci mama eza kaka nde tozomisa revanche bango batumbaki mama na biso ya bomoi biso toboyi so totumbi mama mono droit de l'homme ezanga ntina eboya mais ntango batumbaki mama kipapita droit de l'homme ezalaki debi ke so totumbi ekeko so totumbi chapele droit de l'homme akenanga natumbi mutu wana eza toolekisa bilake makambo na bango toboyi yango nde tememeli biso pasi biso tona mposa tozongela bokoko na biso bakonzi ya mboka mpo pasi esila na mboka tozongela bokoko na biso bolanda mundele te mundele aza aventurier tala na mboka na yakomi na pasi ya pasi azoluka ya suki obikela wapi bakonso bofungola misu te bokotisa biso na bowumbu président Faci mutu akotisa mbongo na mboka na bango eza diengo kao yo mpe ezala mayele na bamino ozondima nabike kwana ozondima yebaka ezala poso moko mabe mpo na mboka na biso kongo biso wana bilaka toboyi yango wana kasi misasu tomonaki le 3 jours tolela tofetaka lumumba indépendance kasi mpo na bino toyebi te bino mpe ntanga makombo ya lumumba message oyo ezali par rapport ya le 30 jours tomonaki mpe lini na ye outaki kuna na mboka ya belgique eyaki déjà merci mama na ngai biso bayi biso toza na connaissance lata le 30 jours tokotala yango te tokotala date le 30 juin te biso tokotala nde le 4 janvier yango wana nde indépendance na biso le 30 juin oyo eza indépendance ya lokuta yango nomoni ti lelo 61 na indépendance tokosala te eloko moko te indépendance ya lokuta mundele akomi na indépendance avant colonisation égale après colonisation tozwi indépendance tozomonaka bible eza ekekwa marie eza ekekwa joseph eza sata boniface eza kasi bango bayaki nango ti ntango tozwi indépendance biloko mosusu ekende donc ndenge etikala awa mwa tomona malamu eza te yango susu na biso ke katolike alongwa na mboka oyo nde satana kemo lisusu yenga muzulu yenga vantoto la solo ya yambo na remercier chef numéro 1 président de la république elongo na gouvernement na ye oyo bapesi biso bwanya mpona koloba makambo etali bokoko bongo te tokokumisa bango mingi toboyi menace tokosala mosala bakoko tokosambela bakoko tokolana maye oyo bakutimia na biso bakunzi oyo bafani kuna biso na bango efo tozala elongo po toza partenariat na bango makambo etali kutime etali bunzami na biso yenge basolo bakunzi bofanda botelemaka bongo te fraternité eza na français oyo bino bokenaki koyekola me na lingala ebengemi lisanga bomoko na kikongo na biso babengi kitwa kitwa na fraternité toza bomoko
ekolo moko te esengeli tobelaki kintwali masanga oyo eza nazali moko na likapo eza parce que toza na douleur biso baafricain parce que makambo elekaki na royaume congo ngai nalobelaka mingi royaume congo mpe naza panafricaniste alors morectifie na message kolobaka église noire ezalaka te na afrique église ezalaki te mais toza baspiritualité donc na afrique ezalaki spiritualité mais oyo eboti baspiritualité meme ya bemindele donc histoire d'église epa na biso ezali donc soki basangani awa toza église te mais toza masanga donc baassemblée na banza eza de dévier il faut ezala journée moko gouvernement congolais il faut ayeba eloko moko soki gouvernement central asalaka eloko te mpona yaya kotefa esengeli même gouvernement provincial asalaka yango lelo nde tokoloba boye na mbanza congo na province d'Ozaïre bazalaki regroupe mpona kocelebre journée biso tozali na Kinshasa oyo esika esengeli ekokosalaki quelque chose mpona mokolo lelo bazali yango te alors esengo ezali parceke boye bomoti makambo oyo eleki awa ezali message monene donc jeunesse ya lelo esengeli azoka na authenticité donc soki jeunesse akozoka na authenticité développement mpe ekoya te parce que adage moko parce lobi on ne développe pas un peuple mais c'est le peuple qui développe lui-même oke développement ya bato ekutaka na motu oke motu ya baafricain ezali culture na bango soki culture na bino kokwaki yango ebake tokodevelope mpe lelo ma ezali bazosokisela bino ba every day lelo nga na sokiitete na bango teke oyo eza dabord divinité na ngai donc meme nga naza te bana na nga bango kosalela tete oyo ekopesa bango mpe message mais lelo bazosokisela bino babikeko na bino biloko nyonso bazosokisa beliki bazosokisa moko tozala bomoko toyokana mpe bango bandeko bapaya baza na 80%, biso toza na 20%. Cela veut dire toza moke toza mingi te mais soko tobeleli totamboli tokozwa sutu ya malunga yenge toma c'est cela apona nini boye minele tina nini boye minele indépendance musuni c'est toujours kitino indépendance musuni c'est toujours kitino indépendance muli mutobotoli